c'est votre frère Fatou Kabaka, le défenseur numéro 1 du chef de l'État, Félix Tshisekedi Tshilombo, le P52 de toute l'Afrique centrale. Merci mingi na bandeko na ngani surtout ya internaute vous allez pour la live juste pour marteler sur un point où c'est fait ça qui dit sauter à on a kata Kinshasa na makambo où l'état qui na conseil ya ndeko na biso au tobengaka Fali Ipupa oyo lelo to batite na kombo ya Fali Tshilombo ya komona bandeko bazomibenga baza ba combattant ya batouble basali na mboka bato batungi balutuka bato eza mawa mingi et puis c'est regrettable et puis ezali soni ya komona oyo nyonso amibenga za combattant azalaka na modo oyo biso toza nango partout na kati ya parti na biso et c'est d'ailleurs une chose oyo na ngai yebisa bato lelo soki bayebi te eza idps nini tokopekisaki concert ebetama susu na poto te na bandeko oyo lelo azali oyo nazobenga président de la république Félix Tshisekedi moko ya bato oyo apekisaka concert na poto bato neti baprésident JBK bacordon lobo bato oyo bapekisaki concert ebetama te na poto lelo oyo toza na pouvoir mboka ezongi kani makambo wana mpe biso moko tosi tolongolaki yango topesaki ningisa na moto nyonso aza na mposa concert nenge ebeta na poto kasi makomona oyo bandeko wana basali vraiment nasengi bino bandeko soki bozomibenga boza bacombattant bodoze c'est parce que boza connecté te vraiment mingi bozoyokaka na bareseau sociaux na bamatoi me bozomona makambo oyo ezose passe ate epi makambo ezoleka awa te yango wana soki bozalaki awa sur place boza bomona mpe oyo chef de l'état azongisi kobanda ye azwi pouvoir je dis bien ke ata lisasi moko na este calme ekoti ça prouve que le président Félix Tshisekedi aza vraiment président oyo bozobenga étiquette te mais aza président parce que soki azalaki étiquette makambo oyo ezalaki kala nga kozala su lelo par exemple kala tozalaki na baarrestation arbitraire kobeta biso kokanga biso ngai oyo kutu kobeta babetanga lokola ntaba lelo oyo makambo wana eza sukongo te lelo oyo makambo nyonso tu ezongi ya zero yango wana napesi vraiment longoni ya mingi courage makasi lisusu na paster mokuna na initiative oyo azwi ya ko restaurer na kata mboka ya éveil patriotique oyo nyonso tu aza congolais partout dans le monde tolamuka tomona makambo tobanda omona kala te tolongwe na pasi congolais alamusa conscience na ejeune nyonso tu bolamusa conscience na bino makambo akomonela moto esili lelo toza na état de droit véritable état de droit au chef de l'état Félix Tshisekedi asili kozongisa na kata mboka bolamuka et puis na pesi vraiment merci lisusu na une fois encore na mama na biso mama Denis na effort nyonso aza kosala na nsima papa merci mingi na bato nyonso tu bozola na ngai à partir ya lelo bosabone na chaîne Kabaka TV bozwaka bainformation oyo bavrai information ezoleka na mboka oyo bino boyebi te bozwa yango numéro na ngai ya contact mpona bato nyonso parce que nalobenga nazali défenseur ya baopprime bato nyonso tu babwaka bango bato nyonso oyo baa na baproblème oyo général kingani abotolaki biso lupangu oyo babenganaki biso boye okomela ngai na koleka na baetandoike na kolobela bino na kotanga na komwa général wana bakonzi bakoyoka ye po ete taille de droit esezo contact na ngai whatsapp ezali plus 243 82 45 4 364 yango wana ka contact na ngai plus 242 plus 243 82 45 34 364 bosabone mingi na Kabaka TV et puis na betise te lisusu moke epai ya ndeko na ngai paster Ekiliti naza d'accord na yo na bavideo oyo mpe kosala te ya koloba balongola Jolino Makelele mpo babenga mende malamu kutu na place wana mpo batia mende comme ministre ya communication et puis information non na place wana mpona ngai kutu bazwa satan batya wana ke babenda mende parce que lelo oyo soki tomoni mpasi tobetami kosouffrir eza cause ya bato wana oyo ozali koloba bazwa bango baya na cache epuis bakotisa bango na kata ya bakoma baministre ya information na kata mobili parce que mende azali na FCC biso toza na cache eza impossible ya kozwa moto ya FCC tokomisa ministre na kata cache yango wana nasengi yo ndeko Ekiliti chaque fois ozolobaka onaka langue osefi je vous remercie merci bye